yakala kimoyo ya kusadidiko ya kufwezelenge zambia me mtangwansuka kwei kwenda do natamwela metambula yakala kimoyo ya kusadidiko ya kufwezelenge zambia me mtangwansuka kwei kwenda do natamwela metambula zambia me zambia me efumu amefumu kondolo kwei kwenda do natamwela metambula. Nzembo oyo elingi koloba boye nazalaki na bomoi nasalelaki yo te sikoyo nakufi nakokende wapi tata molimo na nga zwa yango papa limbisa c'est ça nzembo elingi koloba boye sikoyo yo oza na bomoi osalelaka nani mpo nzambe aza moto akela na lilingi na ye me olingi ye te olingi komona ye te olingi oimaginaka ye ke nzambe aza mopepe ke nzambe aza moto nzambe amonanaka te sikoyo soki okufi okufa okutana na mopepe te mopepe te asambisa yo okutana na mopepe te okutana na ye tata liangenda alobaka na ye azofinga botika ye afinga me tokokutana na tumpa tokokutana na tumpa place wana tokotambola normal te nde kotambolaka boye 1 mètre à l'air sikoyo mutu oyo aza mutu pamba akoki koloba biloko wana boyebi tumpa esika wana boyebi te ndeko na nga sosola yango wana nzembo oyo eza na tina luka ososola nzambe nini oyo osalelaka oyo osalelaka nzambe te ntango omonaka loko osalelaka nzambe mosalelaka ye te ntango ozokende ba eglize na bino yango te eglize ya nzambe nzambe aza na eglize na ye moko oyo akita nango na 4e génération eglize na ye eza c'est l'église kimbangisme nzambe ezali tata singo kimbango kia ngani oyo akelanga na yo oyo avandaka chaque génération avandaka na biso azalaka na biso yo soki okelukela nzambe wapi mpo soki na bawe okufi okuta ye osimbi mutu mingi mpe ya bato batala anga bamosusu mpe amona mpe akufa me ake kuna asimbi mutu na banda kolanda na nga balenda ye me nandimelaka ye te yaya okosimba mutu molimo na yo kosuka wapi tata singo kimbango kianga na lobaka na ye yo boyaka kimbango okosuka wapi otanga okufa okuta kaka ye mama omatokita okuta ye yaya sosola lamuka po oza ya kobunga moko soki okufi na likambo wana ekozala pasi mpo na yo ekozala vraiment pasi etali bino na kokende wapi nazalaki na mokili nasalelaki yo te natosaki yo te natolaki ya kusadidiko nasalela yo te nasekaki yo natolaki yo nzambe na ngai na ntango ya suka oyo na kokende wapi tatamwela mitambula soko molimo na yo kende wapi ntango osenga tata soa molimo na nga c'est trop tard. Ça va d'aller la poisson dans mon kilo, c'est la même. Voilà, merci beaucoup. Allez-y comprendre. On a un souci na bino. On a un problème te hein. On a un nzambe nanga. Donc on a bien que papa nanga. C'est mon père à moi. Pour on a monto linganga na vie koleka ete. Alors on a bien que papa nanga donc na santaka bien na vie nanga.
nasantaka na kana kimia nasantaka na nzambe na nga na papa na nga na nyonso na nga na papa na nga na mama na nga. Donc yo pe soko zwi yo te kati na yo oyi pena tata Simon Kimbangu kiangani nzambe na nga papa na nga. Donc ozwi tout ya vie na yo ya nyonso échanger na lo bongo na tina sosola wana ba problème makambo zo kangama yo zo fungama te bongola prière na yo bongola yango ozeba ko bondela te belela Kimbangu yende mzo kubikisa yo kolanda biyoka yoka ya bato te belela na kombo ya Kimbangu source ya likambo nyonso oyo ezaki kokangama na vie na yo oyo zwaki tamola ye fungwamaka te oyo niokolio pandamula yo niokwama kolela kaka pasi esilaka te belela kombo ya Kimbangu yende le libérateur yende asungaka biso yende mobateli mpe mobikisi nzambe na biso ye wana. Merci beaucoup, bye.